bango bakosala politique active te mpo nini bakosala politique active te moto ya bopeto soki okei na depo ya makala bakoconfondre yo na momenti makala sene wana lelo ezali na ino bosoto yango bakotinda meme pa biso bana na bango na eleko oyo tokota me bango moko eta individu nesongi adi na fomokuzu ke muzana mpanda na ngola te koloba na bango bakoma président ya mboka ezali kokitisa bango yango te mosala na bango mosala na bango bayindo yonso batala liboso likolo bamona fumuki mbango na longengo e basusola ete fumuki mbango nde bisiko ya bayi bango moko na bilako oyo bango bazwa na basakoli na bango bayebisaka bango un moment donné soko bomoni kaka moyindo ayangeli na motu ya mboka na bino bokoti na position bushit mokolo esclave akomaka maître bongo maître akokoma naye yambo kotala merveille ya tata akeli likolo na se apesa biso mokili moko eze na yonso me nazalaka désolé komona bayindo bakimaka mokili yango mpo bakenda kokufa na ebale na Turquie. Église catholique base ya destruction ya bayindo me tosepeli po lelo bato oyo bazalaki lobi pour oyo bazalaki kosangisa 50-50 na catholique idepes lelo badui leçon bayi lopoto baloba les conséquences corrigent mieux que les conseils motinda miaka ya kokabola lipamboli na libabe pasi na ye soko poni libabe mais yo moto poni yo moto kosubir point barre yo moto kosubir donc bango esi elobamaki botala na ino na bango mindele na bango bayindo nani ayibi mingi to nani azali koyiba mingi bambeba ekwala mais totia bamécanisme oyo ekompêche bambeba wana epersister voilà nazali koboya rôle ya Ijofte nazalaka déjà de nature ya moto alingaka sanction epa personnellement nganga alobi na bino na équipe match ya lobi toli eza moto alaka na mwasi te toli ali moto alaka na mwasi te soko bolali na mwasi négativité bokopola ezali kisi te ezali loi ya nature ntango na binganga moto ya mayele très mal compris nesongi nzela fo mokusu aliaka mbongo ya pouvoir mpo na message alobaki 4e président koyaki na bilaka mais lelo mokili elanda lelo mokili etala 5e président koti bokomona ke bilaka ezalaki na 4e président par rapport ya processus ya ekambeli na bango Voilà, mbote balandi émission Tango ya Bosolo, émission ya éveil à conscience na qualité panafricaine. Oyo ezoko éclairer opinion pe kozongisa biyano na mituna na bino. Na principe na yango, tous les coups sont permis sauf les injures et les attaques aux individus. Bilenge ba pesi toli, bilenge ba lie solo, po baloba bosolo. Na présentation biso ya bino ndeko mwana leki na kombo ya Malangi Mbelani, un grand homme dans un petit corps, petit mais costaud. Toujours na ndeko dilumo na boso na cadre ko luka koyeba qui dit vrai, qui dit faux. Ndeko dilumo na boso mbote pe boni bosa. Mbote ndeko Malangi Mbelani, mbote lisusu na bandeko balandi émission Tango ya Bosolo, tebike o vous êtes déjà prêt pour landa émission na bino o bolingaka mingi. Voilà, bandeko balandi ya émission Tango ya Bosolo, olanda biso sans tendance, sans parti pris. Na cadre ko luka koyeba qui dit vrai, qui dit faux. Nous avons na moko ya bapandi sango oyo l'équipe pona mbala bango mibale na émission Tango ya Bosolo. Baza bapandi sango na ya religion africaine na kombo ya Tata Ndombele Botale oyo yimala mpe ya bango bigamba na moko Tata Ndombele mbote ko bulisa. Mbote na bino bandeko bapandi sango mbote pe na bandeko yonso ba bongo libaku ya kolanda biso mokolo. Voilà, bandeko balandi émission Tango ya Bosolo, to rappeler que Tata Ndombele Botale oyo baza bongo mopandi sango na kati ya religion africaine. Bango na émission bongo ya banoko
biso sikoyo toza lokola bana nkasi to mpe bana oyo topusani pene ya banoko mpo kozwa maye oyo bango balobaka oyo eutaka mpe na koko balimbola biso ya suka mboka fumu nkusu tia muzala mpanda na ngola kasi lelo dimwe tokosolola na makambo tele mo ebele tokosolola na bango noko ndombele botale émission na biso lokola ezalaka bongo na baactualité nde tokobanda mingi neno na actualité ya mboka na biso bakonzi ya mboka ebele bazokangama bamembre ya leta ya mingi bazokangama mpona nini détournement ya mbongo ya leta yango bato mingi balobi ke seke vomi mindele bazonga mpo bango nde bayebaki gérance ya malamu bakamba biso lisusu mpo oyo bazokamba lelo bazokamba biso bien te yango biso mpe tomoni ke oui c'est vrai tika tozonga ya bino boza pene ya koko suka mboka noko ndombele botali ndenge nini bozomona makambo bakonzi ya mboka na biso ndenge bakamba matondo papa na ngai ndeko na ngai mokonzi sango mwana kasi na ngai nalobaka biso tolelaka na kati ya ebale nde moye mpinzoli na biso emonana eze te igf soi-disant to selon bato oyo bakomeli bino balobi lokwa azali kokangakanga bato na makambo ya moyibi mondele ya kojore biso eske igf esi aevalue ya mindele moyibi ya mindele igf esi aevalue yango te mpo bozwa mokano mpo bozwa décision il faut que botala na ino na bango mindele na bango bayindo nani ayibi mingi to nani azali koyiba mingi tata monisco azali awa na mboka na biso monisco azali na badrage monisco azali na biyungulu batami akoyungolaka baminore na biso matin midi soir moyibi wana bato oyo bakomi batexto bahome politike oyo bazali kobelela lelo mondele ya kojore biso mais ndeko nayebi te ça dérange quelque part gestion ya loposo pembe awa epai na biso oze na souvenir nango bino bapatisa yango so frère bakotunaka bino motuna te gestion ya loposo pembe awa epai na biso mais esclavagisme eze colonisation mboka oyo pétrole ya mwanda bazwaka na mai bazwaka na mabele o bango moko baexpert balobi na oncher na offshore autant de barils oyo bazwaka na kati ya océan autant de barils oyo pompe cheval azali kozwa na mabele moto ayebi yango te oze mpe na ntango oyeba yango te soko boyebaka lisolo ya président Denis Sassou Nguesso na ngambo ya Brazza na Pascal Lissouba président Eli alongwaka mpo nini juste mpo alingaki ayeba production ya pétrole oyo bafrançais bazwaka na Brazza alobi mais quand même je suis le président de ce pays nazali na devoir ya koyeba production na bino autant de barils par jour na mai mpe na mabele lokola simbaki baintérêt ya elf bake koarme Denis Sassou Nguesso président oyo échouaki na baélection ye moto abeti mantoki abeti baobi arenversé Pascal Lissouba et Denis Sassou Nguesso azongi na bokonzi aujourd'hui personne n'en parle elingi koloba nini igf soka kokanga bapoliticien na biso c'est vrai eze mosala na ye mais balingaka te to bazilaka te na ino moto asala mbeba mpo bakanga bamécanisme de prévention ezali nini igf azala plus na mécanisme de prévention soko bati mokonzi adetourne te bazila te nano adetourne mpo bakanga ye me nga nalobi na mondele na moyindo moto oyo bakoki bakangisa ye loposo pembe po depuis aya na mboka oyo il ne fait que voler ayibaka kaka ayibaka baminere ayibaka mai ayibaka et plus grave na loposo pembe soko baguerre eza installé partout en Afrique selon bloc mais bamoni keno siko mundele si akenda mais biso moko bana mboka tozokamba mboka na biso mais kimoyibi detuna mwana azali komeka kotelema kotangela ye mbala ya kokwea te mwana azali koyekola kotambola kotangela ye mbala ya kokwea te c'est-à-dire akokwea o mbala à peine touti kosala baélection libre misolo ya loposo pembe ekoti te na baélection tomoni passation ya pouvoir civilisé pacifique président sortant afandi mpe na mboka Kabila Kabange
président tron bakutani mbalombala bale esika moko me ezali kosala bonheur ya Afrique. ndombele botale tokati lio te na maloba IGF ye mosala na ezalaka ya kozwa moyibi oyo ayibi akobengisa ye asambisa ye soki amoni ke aza moyibi atindi ye na justice kuna nde sikoyo batalaka makambo ya moyibi sikoyo ndenge bino bozolobela estce IGF eza mabe na ndenge batiaki wana kontroleke bapolitisien na biso soko basali oyo ekokanga moyibi esengeli babandela kosala oyo ekopekisa moyibi c'est-à-dire nauti kopesa ndakisa wa kozila te mwana na ayiba kopesa ye etumu te soko olamuki na motuna ofokanisa na ino nini nakoki nasala mpo mwana na ngai ala moyibi te. IGF c'est bien bon akokanga bato soko esi bayibi mais institution to instance nini bakeli oyo ekoempêche bato bayiba mpo nini badirigeant ya Afrique il faut bayiba mpo nini te. Moi je pense que tozali koyekola kokola bambeba ekola mais totia bamécanisme oyo ekoempêche bambeba wana epersister. Voilà nazali koboya rôle ya IGF te nazalaka déjà de nature ya moto alingaka sanction epa personnellement mais tolingi toloba na cerveau ya bato te lelo bazali komona mondele mosantu bato wana bazali kokota lelo IGF akangi IGF asali boye il faut mondele ya mais mpo bamonaka mondele lokwa mosantu soko réellement bayebaki ke mondele soko bayindo bazali koyiba 10 c'est que mondele ayiba 10 millions na ndenge nini sunde kondombeli mais napesi bandakisa France soki etongami mpo ayiba Afrique akotwa misolo akotonga wapi France azali na minéraux te azali na matière première te na sol na sous-sol na ye France mpo ezala France nyonso ayibi na Afrique Amérique wana États-Unis mpo etongama bayibi na Afrique. Donc moi je pense que tout le monde a tel lokoso pembe lokwa basantu c'est vrai bapoliticien na biso bakoyibaka yango ntango tolekaka na etando toyebisaka bango bokoki kozala bana mike te boyibaka na bamboka na bino mpo bokendaka koinvestir na mikili ya poto biso nde tobandaki message wana. Donc batika mosala ya conscientisation pane songi ya nzela oyo akolakisa badirigeant wana oze mokonzi mpo bakonza mibali tata na ndako soki azali koyiba misolo mpo kenda nango wana tata na ndako mpo bango lelo bazali lokwa batata badirigeant ya mboka na biso soki bazali koyiba mpo bakenda nango wana te. Leson ekole batangi baleson bazwei ezali kolakisa bango te pourquoi bazali na devoir ya kolinga population na bango ya kolinga mboka na bango yango wana bozali komona tolobaka eloko moko on ne construit rien de bon dans une fondation mal assurée soko mobanda ezali mabe eloko nyonso kotelemisa wana ezali mabe bato wana batangi wapi bato wana formation nini bazwi omoni esika tolobi baluka mécanisme ekopekisa bato soko moto akomi dirigeant azala voleur azala détourneur mais bazilaka te dirigeant soko ayibi misolo IGF ayaka. Voilà, bandeko balandi émission tango ya bosolo bolanda biso sans tendance sans parti pris tozala noko ndombele botale oyo baza mopanzi sango na kati ya religion africaine futuka fumu kimbangu oyo aza mwana ya fumu kuso kia munzala mpanda na ngola na kati ya école tata ndombele botale noko na biso bapanzi sango moni bolingo oyo Amerika esalaka nango na mboka na biso tina lelo bozomona mundele mabe totalaka na filme wana aye kopesa formation et pas militaire donc pas besoin aussi sa guerre est-ce que mundele na eloko na pesa yiko ma mabe maloba nanga muna bino oyebi esenga motema surprise otongo ndeko biba commando totaka na film oyebi ezene eloko moko sele lokuto bato basepelaka nango na bomo eze film oyebi pena ke zelo kuta bombe beti moto mo alali kabwe beti boum yeka akufite eze film lokuta permis lokuta oyo bofutelaka mbongo bokei nango na cinéma eze film c'est-à-dire ti obangaka baaméricain obangaka bango na film ya commando ndenge okanisi kaka na makanisi film ya commando yo moko okanisi américain nyonso aze moto ya makasi bafandi na Afghanistan au moins 20 ans mais bakimi yango bakimi soi-disant bango bato ya makasi bautiliza corruption pour baluka kokanga Ben Laden bakoka kokanga yete. Moi je pense que kosepela te bapesi yo lion salela o sécurité lopango
batili insécurité ba militaire américain na République démocratique ya Congo mais bazi insécurité ba okenda wapi ba okenda na parc ya Virunga te ndeko to alime na ino ba surfon na biso ça dit bato wana ba ko protéger kaka ba mabele na bango ba intérêt na bango et bandi ko beba côté na bango ba komi na ba réchauffement climatique moto uti ko beta na Grèce Californie partout lelo bola information maya beti na Belgique beti na France beti na Allemagne akendaki na plus de 150 morts na 1000 disparus wana to ebite ba kena no congé na mapata soko maya siri ba ko kita ba zongi ko fanda na ebiko mais bon comprendre que soko ba américain ba yeyawa pona bolamu na yo congolais ba boma yo de millions na tango ya boumbu balukaka bolamu na yo te lelo ndenge ba ye wana 21 personnes ba ye kasi ba yika intérêt États-Unis siko eloko ni nesalaka ba gouvernement africain to gouvernement congolais pour ba pesa formation et pas ya ba soldats to ba policiers na mais tous na armée tata oyebi osala mandoki to kozala na armée ndenge to landaka ne songa nzila ndenge balukaka soko boyebi kosala mandoki te bokola na armée ndenge ni bisoto omoni la police ya Afrique moi ba militaire au Afrique azenango et c'est juste pour na ko protéger l'intérêt à l'opposopembe l'intérêt à l'opposopembe donc basali moi ba biloko na bino d'abord mandoki bazako ya ko tekela biso lelo et c'est ba mandoki bango ba déclassé mais le kola bazene sika ba bwa kangote il faut ba kotisa instabilité moko na Afrique pour ba ya ko tekela bino bakeli rebelle ba tekeli mandoki pour bino gouvernement boki maliso pa na bango ba tekela bino biloko déclassé ba commando américain bazene loko ya ko ya musala wa bazene formation ko ya ko pesa biso te ba français ba aki na Mali ba aki na Centrafrique situation zenini na Mali situation zenini na Centrafrique te bankoko baloba moto ko ina nzeta mbila na tongo apesi ba yeba ko ya na pokwa mayele tokoki kozela bolamu na loposo pembe te égalité zalaka te entre riche na pauvre entre maître na esclave États-Unis tango azeko ya na Afrika aye étant maître à esclavagiser à coloniser à imposer boyeba que ba américain ti ba keko bana na parc ya Virunga bayebi gaz ezekuna bayebi pétrole ekuna bayebi or ali diamant ali uranium ali yonso ya bomengo oyo bango bakanango posa agenda caché pe bayebi mabele na bango basé na ba prophétie président Yasuka Barack Obama race intermédiaire Ramsès II bayebi phase nini bakoti basé na ba prophétie bayebi mabele wane kozala ngruti balaka bango te basé ko lukesika bakokina intérêt à moyindo zete par contre n'interpeller na ba dirigeant congolais balaka bango banani o balaka bango nzambe ndalaka bango to mutu moko bwekaka alaka bango ke bakazola kuti mabele na bango tokei na basonse nyonso mibale nation nyonso etambolaka na ba gardien spirituel na bango États-Unis na mabele na ye ayambaka pe ba prophète ya bango basakoli na bango moko na États-Unis oyo balakaka bango yambonano toya na bilaka ya fumuki mbango bango moko na bilako bango bazwa na basakoli na bango bayebisaka bango un moment donné soko bomoni kaka moyindo ayangeli na motu ya mboka na bino okoti na position de shit mokolo esclave akomaka maître bongo maître akokoma na esclave passation ya pouvoir ekosala sans compter bilaka biso to yamba sikawa epai ya fumuki mbangu mokolo moyindo akomiyeba moyindo akokoma mondele akokoma mondele oyo elakisi kaka modèle à suivre moyindo akosala benguluka oyo ekokamwisa mokili donc bango basé na nesika bakimela te biso tozali na assurance ya bilaka na biso oyo fumuki mbangu apesa bango mpe bakomi sikawa na mawa na bilaka na bango oyo moto aleka epai na bango apesa matondo. Voilà, bandeko balandi émission tango ya bosolo bolanda biso sans tendance sans parti pris. Toyambi bongo noko ndombele botale oyo baza pene ya koko ya suka mboka. Le mituna bino ebele oyo bo charge kabiso. Le wa toyambi noko, c'est que noko comme ce type ya koko suka mboka pe bango bakotali sa biso donc tozala bango elongo. Noko ndombele botale. Batu balobi 100 ans après message ya Mfumuki Mbangu.
ezovanda kaka te sikoyo mécanisme nini bino bozozwa na religion africaine mpo bokokovandisa sango ya mfumuki mbangu epuis tokobakisa eloko moko doke politique africaine to politique congolais voilà akipaka kutu makambo bino kolobaka atiaka oluka te me bino ntango nyonso kaka centenaire fumuki mbambu boyena boye me gouvernement ya mboka yango kutu akipaka bino te atiaka bino kutu ataka kutu te sikoyo message yango ata bolobi na bino gouvernement tapesa bino mokoko bokenda ngo ti wapi objectif ya centenaire eyali gouvernement congolais te mécanisme toti na place nazosangisa mécanisme nini toti na place po centenaire oyebi finite eze na posa ezala 10 ete po esilisa sans chambre finite elingi oloba nini wana eze na posa ezala zomi te po esilisa bachambre aire kama c'est-à-dire ata chambre aire ya danki ndenge tolobaka ya tracteur soko ka finite moko ekoti ntango nyonso ekozwa mopepe wana ekosila c'est-à-dire religion africaine eze finite botangela ye na nombre te mosala eze kosalema tata oyo wana bozali komona eze bachambre aire biso ka finite moko wana tozali kokenda omoni eze lokola moto afandi abi na fixe nzete oyo natala yango pendant 4 ans ndenge kokolela okobanda kosituka ka nzete yango ekoli te nzete yango ebimisi mbete fleur me nzete yango eboti mbuma te okotikala komona te ndenge nkasa epusanaka ata mwana na yo boti ata ofandiseli ye caméra de surveillance boye okotikala komona te ntango oyo lititi ya lindefu ezali kopusana te okosutuka moko mosola moki na ntongo yo nzefu te nzefu ebimi otali ye na ntongo yo suki ya pembe suki ya pembe ndenge mokili ekobanda kokamwa meme tozali kopusana sango ya mfumuki mbango eske boyebi ke lelo bino bozali awa na congo central botala mituka yonso ya minene emataka boye elongi ya mfumuki mbango oyebi mpo nini te bacomprendre ke mfumuki mbango c'est la vie mfumuki mbango nde bomoi oyo ezalaki te na mikolo eleki bisika touti te toluka te komona ndenge nzete eze kokolela me tocomprendre ke nzete ekoli ntango oyo eze ntango mosusu bobanga te centenaire ingeta eze bambula centenaire eze bambula bilaka ya mfumuki mbangu epesa motango te soko bacongolais to bayindo baafricain bafutuki 1 million ndeli te mokolo moyindo akomiyeba yango wana nesonga nzina mfumukusu mozala mpanda na ngola mosala na bango kososolisa botala bafutuka lokola église te oleki otali awa na kimpese kilongo na bango bakotaka boni zomi na mibale osali addition okiti lukala bakotaka combien zomi na moko osali addition te futuka eza état d'esprit message ya mfumuki mbango eza état d'esprit ebele ya bato me lelo bozali komona ntango makambo ya covid-19 coronavirus eyaki est-ce que bosantaki futuka te na banation africaine nyonso likambo ya vaccin est-ce que kaka bafutuka ya nesonge nzira nde bazali koboya te bayindo nyonso bakomi koboya elakisi ke cc nzete ezali kokola bakobanda okamwa kaka nzefu dini mais ndoko ndombele botali bato bapesi bino raison makambo ozo boza na raison mais lokola tellement homme politique bazotia bino kate yango bino totunaki mécanisme nini oyo bino bozozwa tozozwa place ya mécanisme nini oyo bino bozozwa po bokokofandisa bokonzi ya mfumuki mbangu tanke bapoliticien bakotiaka bino kate seke toyebi te mécanisme nini pena oyo pena bino bozozwa tonke bakonzi bakotia biso kate mokonzi aze eta tokoloba personne morale mais personne physique ebonga wana eze ebonga ya moto olobi bato ebele bazali kopesa biso raison bongo soko parmi bato bazali kopesa biso raison moko akei kofanda na ebonga wana eze mpe mécanisme moto tozali na problème ya conscience na ebonga oyo ezali kokanga makanisi tozalaki mal compris
na eleko ya 4e président. Très mal compris. Ah, ne songenzila fumukusa liaka mbongo ya pouvoir po na message alobaki 4e président ko yaki na bilaka. Mais lelo mokili landa lelo mokili tala. 5e président koti. Boko mona que bilaka salaki na 4e président par rapport ya processus ya ekambeli na bango. Président sortant Kabila Kabange tango wana ayaki na processus ya ko lancer contentieux belgo-congolais. Makambo ya Nyongo. Révision code minier. Yaki mingi na makambo ya tikota. Ezalaki na tina. Lelo président Félix Akoti ingeta. Ye akolande tumba wana te pona processus na etamboleli ya bilaka ya lingaka ya kokuta makambo esi efandi. Yango boze komona ye makambo ya contagion ze kolanda te. Po etalaki ye te. Code minier pe alandi yango. Te akolanda yango etalaki ye te. Ye bazalaki ko préparer ye 4e président asilisa mosala. Na tango na ye moumbu azala te ya afanda na kimia ndenga ye kofanda wana. Mais lokwa mosala esalemaki ekomi na suka te yango bokomi ko se référer. Pona nini te ye pas continuer ndenge moninga za pona nini te mais tango balobaki moninga tikala sala silisa ajwa banyongo po oya koya afanda kimia nanya ndimaki te ba dirigeant et ces interpellations message oyo nde bokasi na bino ba kondiyon ya mokilo ba se ba grand ba batama na spiritualité na bango sans fumu kimbangu l'Afrique ne s'en sortira pas. Qui dit Afrique na ba gouvernement na homme de science na yonso homme politique homme de science homme religieux bango pe bazé na devoir ndenge bazé kolanda ngai na yo na manaka oyo bazé na devoir ya ko comprendre que bango fo batia bokasi na sango oyo biso toze balakisi nzila okaka to baka nesonga nzila molakisi nzila bazé lokwa moto ayebi nzila ya zamba te alobi grand homme tokota zamba to kenda oyo balandi bamoni nzila bongo bakolanda te bakokenda na mbulungu donc mosala ya mfumu kimbango ekozila te badirigeant wana na égoïsme na bango mais nesonga nzila baloba ntango yonso bokodedie mboka oyo epai ya yesu crime ekobakama mpasi ekobakisama basasina makambo ya mabe basuka te liloba lelo na lisusu po bato aja lelo eza bato bauti na etelo ya bapaya nde batiaka bato ya lelo mpo bazoluka mbongo biso toza bato tozoya mpo tolimbolela bato lobiko na bango yango wana tozonga na boyindo na biso bosalaka constat ntango nyonso bakosala losambo ya mboka na nkombo ya yesu soki basali losambo na bareligion étrangère to ya mortalité ekomata banditisme ekomata makambo mabe ekomata makasi bosala ngana bi bosala nde constat ilo basuka poto suka yango wana soki tozongi na boyindo nde sika bokomona mutu nyonso akoraisonne na botata mokele ayebike na kosala ndeko nanga mabe te mpo azali ngai yango wana mikili nyonso etambola na botata mokeli na bango batambola malamu mpe baluka bolamu ya bango nesika bolamu bapaya donc bokoki te bobombaka bozwi bambongo na mabota boke kobomba na bapoto na balibanda botiki population tikala konyokoma wana ezezaleli ya bosatana me na botata mokeli nyokoma na population na peuple sika moko po bino nyonso elongo boluka bolamu na bino. Le 4 janvier 2021 wana conférence de presse bo bandeli lisusu likambo yango po likambo yango ya losambo elekaki le 31 décembre yambo tokota na mbula oyo tobandi kolandela manaka ya bapaya to se contredire te prophétie est toujours en vigueur mais siko tozotala lokola toza na président oyo azali indépendant o mindele bazolinga te indépendance wana ekokisama il faut changer fusil d'épaule donc elingi koloba mais tozakomona mpumukusu mingi na média ye akoti ya kokota na place na biso te po ya na kata religion étrangère osomona ya na religion mindele bango ndeze esengo mingi mpo na biso parce que biso toloba soki bapesi mboka na yesu ekotikala kotambola te siko telingi tovivre nde preuve yango te matoni lelo soko bango bayoki na bango te banani bakosamprante na bango
soko bayoki na bango te bomonaki awa bakei kaka na stade de martyr banaufrage bamasuwa ezindi bambula ezindisi bato limete kingabwa jokopunda na kasai awa na Congo central na bandundu na configuration nango ya kala de partout motinda misoko ayei azalaka na bangambo mibale ya kokabwana eteni moko lipamboli eteni moko elake yo homme politique na tata wana motinda mi elekoyo tala esika yo kobuka soko ate yo yoki obuki ye kote ya lipamboli mosala na ekeli biso soko zangi koyoka obuki kote ya elake point ba bango ba dirigeant politique bayebake motinda mi ali ase ya kokabwana baluka esika bakobuka voilà bandeko balandi ndiko dimwe muninga mo biloko mbona moi mutuna moko na kotuna noko ndombele na Congo to na Afrique église catholique pour nini kaka azala kaka liboso ya makambo nyonso surtout na gouvernement congolais na biso pour nini kaka église catholique azala liboso na makambo ebele instrument ba maître batika instrument moto esclavagisable biso atika église catholique est cause de souffrance ya l'homme noir église catholique base ya destruction ya baini mais tosepeli pour lelo bato yo bazalaki lobby pour o bazali kosangisa 50-50 na catholique idepes lelo badui leçon bayi lopoto baloba les conséquences corrigent mieux que les conseils bango bazalaki kosenga na tango wana na ba consultation bati ya président actuel wana zalaki nano na motu ya IDPS na opposition bati ya ye premier ministre bango catholique babomisi bato ata lelo batangaka ba Osimu Kendi soko na Thérèse Kapanga catholique nda bomisa bango revendication ezalaka nini tata keli likolo na sasungi moto bino bozali kosenga azala premier ministre akomi président de la république donc aleki fonction bino bozali ko réclamer mais bato ya liboso balobaki vérité de urne mo wana bima pa ya ba catholique bakabolaki soi-disant 50 000 iPad na ba centre ya élection te église catholique abundaka kaka na ngambo ya opposition il avait vite compris que opposition est bungi objectif ya président Kabila aboma opposition na sens ya kobundisa bokonzi mais opposition ezala lokwa contrepoids lokwa catholique comprenaki que président Félix na président sortant Kabila bakomaki kosolola malamu opposition ekufaki aussi nota FCC asalaki opposition te donc tozalaki sous opposition te na mboka oyo lamuka azalaki kopese te abundi na ino abandi na kowanga na bokonzi ya président Félix Tshisekedi et abundi po akabola mariage FCC cash lelo akomi kobunda po déstabiliser pouvoir ya président Félix Tshisekedi nasongi na motuna na yo bato bandeko balandi yo bazali kolanda biso lelo sikawa ba comprendre que pasi eza église catholique eza liso ya Vatican eza volonté ya Vatican awa na République démocratique ya Congo eza volonté ya Vatican na ngambo ya Brazza donc na mokuse volonté ya impérialiste dirigé par Vatican spirituellement na mokili ya baini soko bakoko ya biso bakata na maboko soko bakoko ya biso bakata na mitu soko toteka malo kwa nkoni na kombo ya évangélisation na bandeko si balanda série Racine film ya Kuntankite mindele mibale bakiti na rado tango bakangi baindo mindele mibale bazali kosolo atuni moninga na bime ndenge nini ozali kokoma kokanga baindo boye bato baze na force musculaire basé très robuste alobi au moyen de l'évangile et comme isaka bango na faiblesse mo na ibité donc bakoma ka pete moko lipeka peka makasi okozoe boloko mbinzo sans défense église catholique cause ya souffrance ya l'homme noir boka mona binote soko batelemi en loko ba maître loko ba décider mais balaka makina nesonga nzila soko bazwaki tango chance bisika yonso touti batalaka basine spirituelle bayebiki esi ba perdre contrôle ya mokili ya Philippe
Voilà, nous continuons toujours na isika wana bolobi église catholique mais pour bini bozo côté na scène politique mais mandat déjà 2023 to na ba ir na to ko sepela bino ba na religion africaine mais beaucoup na scène politique na ba nani nyoso bozo ba tolo bani ba solution nyoso bozo pesa lokola bazo yokate bino mo tambo kokota banguta mchi bakoti komba député mfumu kusu akoza pe président de la république na makanisi wana malamu pesa ka omunike kozala malamu mbala moko te bekolo to kei oli bolu baka ba to bino kate nyoko ndombe ezali lokoza ko ebisa professeur na bino ya etelo azongela shuko tanga na bino boko mabana classe ensemble nesonga nzila ndaje motangisi ya ba président ya Afrique maître professeur longi obalakaki okosenga vraiment longi akitaliso azonga molakisi professeur azonga akoma lisu mwana te bango bakosala politique active te mpo nini bakosala politique active te moto ya bopeto soko okei na depo ya makala bakoconfondre yo na momenti makala sene wana lelo ezali na ino bosoto yango bakotinda meme pa biso bana na bango na eleko oyo tokota mais bango moko est un individu nesongi adi na fumukuzu kia muzana mpanda na ngola te koloba na bango bakoma président ya mboka ezali kokitisa bango yango te mosala na bango mosala na bango bayindo yonso batala liboso likolo bamona fumuki mbango na longengo e basosola ete fumuki mbango nde lisiko ya bayindo voilà bososola ete fumuki mbangu lisiko ya bayindo bandeko balanto sa bongo na isika moko ya bozomona site touristique mopepe moko kitoko pe bato bazoleka bo comprendre que eza les touristique kulutu na biso noko na biso ndombele botale lelo soki batie bafutuka to pe bandeko ya religion africaine na bakamba mboka tolitema bozala basolution me bazoyoka bien te est ce que bozala mesure ya kokamba mboko malamu to pe Afrique capacité wana mpenza ezali mais ezelo kwa moto apesi yo fumbwa tango olei mfumbwa wana obi me olambi mfumbwa ngo kitoko eske lobi so na ye na fumbwa olamba ngo so kitoko mais so ndimi fumbwa wana te donc otuna lisu te eyebani que religion africaine nde solution donc esi balambaka bilei oyo mokili eze na yango posa mettons mosusu tolambi yango na ino nde na quantité ekoki bato te c'est-à-dire quoi moto po akamba malamu fo yeba nsiku nyonso mono andi mibeko bya mikela complémentarité soko nga nazali mokonzi bakonzami na nga bazali na droit à la vie oyo ezangi na ngai ezali epai ya ndeko oyo ezangi epai ya ndeko ezali soko tosangani tokokisi nesonga nzela apesa biso exercice ya kozala mosapi ya monene bamisapi oyo misusu oyo abengi oyo bango nyonso baye basangani basali eloko soko bamaîtrise kaka nsiku bango mpe bisika bazali bakoki bakamba mais soko bakopesa bavutuka c'est-à-dire ekoala mokili ya libongisi mokili ya complémentarité et non mokili ya domination mokili ya bosembo et non mokili ya IGF bikangakanga bato te bafutuka bazali bakonsi voilà bandeko balandi bafutuka baza baconscient donc lelo so bapesi bango bakamba mboka oyo bakokamba yango na pete mpe makambo nyonso ekobonga mpo bana na nsongi ya nzila bana bazoleka na ekole ya mokonzi ya bangunza baza bato moko mais susi alaka bango mpo bazali lelo bakambi bacomprendre makambo mpo babotamaki na bilembo wana bakomi na bibonga wana par hasard te eze na ekole te soki otangi okomi président de la république te ozalaki na bilembo ya kokamba okomi premier ministre mpo obotamaki na likabo donc epusi malamu bango bayamba bolamu oyo bayei kotalisa bango mpo ebakisa mapamboli na bango mpo soko te nsima na bango bakotika mapambo bapremier ministre boni balekaka batikaka baconcession batikaka bagratte-ciel baimmeuble lelo bana na bango bazali kokrupir bana na bango bameli drogue bana na bango bameli bombe mpo batikaki bilakeli mabe bakosala na mokili ya molimo bazali koregrete misala na bango c'est le moment basaisir l'opportunité boto kolobela eloko moko boye makambo ya baklasse baleki na baekole mais tomoni lelo
même bino moko na religion africaine bana bisusu bazotanga na ba école oyo bino benga ya bapaya bana bino moko ba futuka batanga ba français banda ko musu ba futuka ba français est-ce que eza boyo ba sala ba garde de foot te po sala ba garde de foot moko boye te po sala moko ndima penza te e ko sala moi loko moko boye mbala moko ko cité na ngambo mususu wana ko boye bisa que eza bapaya mais elle moko boyo pousser bana bino ba kenda mo na école tata aboti bana na ye apesi bana na ye toli kokoto te eze mabe kosangisa nzoto na mibali eze mabe mpo bamaladie sexuellement transmissible eyali ebele sur le plan spirituel voie la plus facile ya transmission ya malédiction tata alakisi mwana na ye biloko wana nyonso est ce que fo tata bandaka kolandaka mwana wana bisika azali kotambola po atalaka soko réellement mwana kokoto te te. Les conséquences corrigent mieux que les conseils. Soko mwana yoki te ako s'en prendre na ye moko. Point barre. C'est-à-dire tango tata pesaka mwana toli. Azeko pesa ye responsabilité, azeko rendre responsable. Aloba na ye tata kotambola ka butu mingi te mokileze mabe. Tata komelaka melaka masanga te tata drogue détruisaka bomoi. Mwana soko ayoki te. Akei na nzela ya drogue. Se détruire moko soko ezali na futuka mpo nga nayebi te bino moto boyebi bino botunaka mpe oyo bato balobaka ntango mosu na nzela soko ezali na futuka moko oyo bana na ye bakotangaka na etelo ya bapaya lelo ndenge azali kolanda nga atuna baoyo batangaki université na mboka oyo ata tonga basali te oyo basilisaki na médecine basalaka kaka ordonnance batekisaka kaka nkisi ya loposo pembe oyo basilisaki na ista basalaka kaka devis batekisaka kaka bapiese ya mindele ata tonga ata bouton bauniversité nyonso ezali na afrique ata bouton tosali te 21e siècle tolataka na mikadi ya tombola mais tolonaka coton na afrique allez-y comprendre soko yo futu okotinda mwana na etelo wana nayebi te seko ozali futuka te ntango mosu asambelaka nde na fufamu mpo na babaki futuka eza état d'esprit eza église te moto wana bolandela ye to mpe asepela kolata elamba ya molato ya bato ya fufamu ma ayebi nsiku na semono wa nzate ndeko ndombele botale amini tolandeli bino tososoli ke mboka oyo so bapesa ngo na maboka mfumuki mbangu nde kimia ekokuta kasi bolobi so eloko moko ke soki bakonzi bapesi mboka oyo na yesu basali losambo mpona mboka oyo na nkombo ya yesu pasi ekobakisama mais tomonaka mpe kaka chaque année mboka yango mpe kaka bapesaka yango kaka epai ya yesu asalela soki mpe abenir yango soki mpe ndenge basala yango kaka losambo mawa na biso tozomona mpe kala mingi te tokomona 2022 tokota boye mboka yango bakosala so losambo donc mawa na biso ezaki ntango kolobi eloko wana esali biso pasi mpo bazosala so losambo donc pasi ekobakisama to ndenge nini tokomprendre sikoyo pasi fo ebakisa ndenge pasi ezobakisamaka bino mpe seke mosala ezobakisamaka kaka mosala ezobakisamaka kaka biso mosala ezali kobakisama te tolobi eloko moko awa tata apesi mwana toli tata apesi mwana toli conséquence ntango ekoyela mwana pa tata ezali mwa regret moke pa tata ezali mwa regret moke mais mwana nde akosubir conséquence lelo ntango pasi ebakisami bazo kotalisa mandoki na nesongi ya nzela to na bato bazali kokufa esala bilo mpe pasi na motema ntango bayindo bazokufa pasi ya bayindo tomonaka yango deja ntango nyonso soko tolamoki na ntongo tomoni pasi ya bayindo tozilaka nano te moto akufa me bato oyo bakonyokwama makasi koleka oyo bazali kogouverne mpo molakisi nzela napesaki exemple wana ayebi zamba ye azali kokɔta na zamba azali kobenga bino ngai nayebi bapiste ya zamba tokeba kote oyo banzuba empoisonne yali kote oyo nzela oyo atosi te kasi molakisi nzela kokóma na baoyo bakotosa susi na ye nakomi ntango mosu na nombre moke bon que faire bayokaki te point barre mosala ezali ndenge ata tata akeli likolo na se me bino bobaka nzambe mpe abetaka te me bolobi nzambe moto aleki na bolingo koleka bikelamu nyonso mpe bato nyonso ya sala me mpona nini abetaka elakisi ke nazongi na expression nalobaki motindami aka ya kokabola
lipamboli na libabe pasi na ye soko poni libabe mais yo moto poni yo moto ko subir point barre yo moto ko subir donc bango esi elobamaki nganga lobi na bino na équipe match ya lobi toli eza moto ala na mwasi te toli ali moto ala na mwasi te soko bolali na mwasi négativité bokopola ezali kisi te ze loi ya nature ntango na binganga moto ya mayele soko bino bolali na mwasi nganga asalani un homme averti en vaut deux l'état na biso bazwi chance nesonga ntina fumukusu kia musana panda na ngola bazali koloba na bango makambo ezali kokokisana bazali koloba na bango makambo oyo bazali komona mpo ya bolamu na bango me tata soko bayoki te pasi ekobakisa basambela lisu le 25 décembre oyo 2021 na 2022 toali awo noko ndombele question moko en tout cas tonga tobosana yango mais en tout cas yeli biso ka sikoyo boyebisi biso ke nsima ya corona pasi ekoya oui c'est vrai pasi tozomona yango mais bozokoba yango kaka koloba ke pasi ekoya yango balobi la charité bien nos données ndenge bafrançais balobi commence par soi-même bino religion africaine est ce que si bosali eloko moko to mpe mo bilanga moko mpo pasi ezoya na ngambu na bino nano ya religion africaine mpona tomoni meme mwa lidesu moko te to mpe fufu moko botya mpe na marché ke oui biso religion africaine tobandi ja kosala pasi ezoya nga mpe nano namona lidesu te bakoma catholique na lidesu nano mpe namona lidesu te bakoma église kimbangise nano mpe namona te mais empêche te église kimbangise azala na bilanga na ye bongo na ndunda bakokoma komba fufa monene ntango so oliaki lobi na banda na fufu masango oyo nyonso oliaki lobi ntango moso outi na bilanga ya fufama te tolobelaka sali individuel te tolobelaka sali collectif bolamu ya bato ya bayini ngai nakoki kolia yango bomonaka na lisanga ya futuka vana pambo vidila tolobelaka miracle te oyo batelemisaki koka te yango te mosala ya eleko oyo soki otelemisi koka moko esali nini na pasi oyo ezingeli afrika ntango soki koka yango otelemisi elobi akomi moyibi aye kobakisama lisusu na bambeba na bamikakatano oyo ezalaka deja na afrika te sali tolobelaka ezali sali collectif mokolo moko bayindo bakoma bansomi moto nyonso na epai na ye ayebake na milonela naturel mpo nalia naturel mpo nzoto ya moto ezali naturel esengi atambola bongo po azala malamu po vivre longtemps il faut consommer naturel oyo wana nde enseignement na biso koloba vuvamu aza na babilanga soko na bandi yango na kotanga mais yango te motuya moto nyonso ndazwa conscience soko ensemble tozwi conscience makoso ekoya lisusu awa te bisuka ya dendon ekoya lisusu awa te mikila lelo bato bakomi kolia makolo ya soso ya pamba nayebi te so baliaka ndeko nayebi te biloko mosusu esalaka mpasi oze komona moto aze kosomba mikuwa aketi ya na madesu po epesaka ncunga te fufa mosoko aloni akokoka kolesa afrike mobimba te mais soko moto na moto esika azali azwi mosala ya komilonela antuka na ndimi te makoso koyawo na ndimi te loposo mpe mba kotindela biso su lisuka ya bino donc toza état d'esprit confiance ya bato ezonga na motu ya bato yango ntina ya nesongi ya nzela lelo epai na biso bayi voilà bandeko balani tokomi ya site émission na biso noko ndombele botele boyebongo na kati ya site touristique oyo bato ya bipai na bipai bazoya nini bokoloba message nini bokotopesaka bato bakolanda bino mitendo bipai na bipai mpo ya ngai komona site oyo nasepeli yambo mpo bayebisa biso makambo nyonso ya kitoko tozila yango na paradis oyo mpo osokola mai ya bien mai yango eza na paradis mpo olia malamu na paradis mais bango okomona basita boye eza réservé na baexpatrie baloposo mosusu donc moyindo so alamuki na ntongo araisonne fade fali papa ya mama mantsukina akofuta yango ntango nini donc limité te lelo koya na biso na eteni oyo ezalaki na bizaleli mibale to mpe misato na kati na yango yambo kotala merveille ya tata akeli likolo na se apesa biso mokili moko eze na yonso mais nazalaka désolé komona bayindo bakimaka mokili yango mpo bakenda kokufa na ebale na Turquie
nayaki natali nalobi te donc paradis oyo témoin de Jéhovah dessinera bandeko paradis yango yaka nango awa na République démocratique ya Congo po soki otali balivre batémoin de Jéhovah omona place moko mai ekitaka boye bakanga photo awa balobi mai yango yaka na paradis mais totamboli na bamikili yango ya bango ya poto tomoni te esika nini baze na merveille oyo oyo bato bazali komona awa te toyaki te lokola pique-nique mais toyaki mpo tobakisa en plus na cerveau tolingi koloba na bandeko kozila paradis te mpo oyebi te kuna nini ekoleka nsima ya liwa na ye epusi malamu omisalela awa na mokili ya mosuni nzala oyokelaka ngo awa soki losambo ezali te olobi abarabara shikara bondo soki olobi amen otondi kozila kolia kuna te nzambe azali mayele tata kelili kona si azali mayele soki ayebaki bomengo ezali kaka na paradis awa alingaki atia eloko te tolingaki mpe toya na mokili ya mosuni te tongaki totikala kuna mpo tobandaki na molimo lokola toyaki awa ezali mokili ya likokisi nzala nzoto ya mosuni nde ezali na posa ya moteke nzoto ya mosuni nde ezali na posa ya mpoka mwa monganza batia na mwa mosaka bakata ndembe likolo wana nzoto ya mosuni molimo azalaka na posa ya kolia te matondo fala bandeko balani toyambaki noko ndombele botale oyo baza bongo na baza bapanzisango na kati ya religion africaine vuvamu wana tosololi mpenza ebele kasi bolalaka biso sans tendance sans parti pris pour tous les coups sont permis sauf les injures et les attaques aux individus tokomi na suka liloba ya busukisi ya émission tozongiseli bino matondo ndenge boakompagnaki biso na bandeko balandaka biso nasepeli na liloba bolobi balandaka biso sans tendance et sans parti pris soki alandi biso na tendance akokolore biso soki alandi biso na parti pris akokoka koyoka biso te mpo déjà ati azali na parti pris mais emoni liso ekotoboloko liso te wana tobandelaka koloba yango bankoko ya biso nde batika lisese wana emoni liso ekotoboloko liso te mpo nini baloposo yonso bazali na baécriture na bango bazali na basavant na bango bazali na bajeuni na bango bazali na mabele na bango kaka yo moyindo nyonso osalelaka ya bato bakombo ya bato molato ya bato bizaleli ya bato nkota ya bato lelo mpo ozala na valeur il faut loba français ndenge biso tosali manaka oyo na nkota na biso tozali bamoin homme tozangi valeur émission ekobandela soki oke na eteni wana émission ekobandela civilisation ezali français te lelo chine se développe na français te donc émission koya kobandela na bandeko bolandaki biso bosimbaki makambo tozali koloba mosala ya nesongi ya nzila ezali koluka kaka bolamu ya bato yango totunaka mituna mpo nini totangi me na bouton ezali importe na tonga ezali importe ntango mpenza okendaka kosomba caleçon ya tombola mokadi ya tombola est ce que koloba mpe tozali pays le plus riche du monde te soki obandi kotuna mituna wana obandi kokóma moto nde okocomprendre ke yezu kombo ya yezu cause ya misère ya biso bayindo matondo voilà kombo ya yezu nde cause ya pasi ya biso bayindo ndeko limona boso qui dit vrai qui dit faux liloba bokabwana bandeko balanda émission ntango ya bosolo tokolita ete bouti kolanda émission na bino tolobaka ntango nyonso bozalaka na matoi ya koyoka ebele elobami awa kasi na yo moto olandi biso nayebi te soki oreteri nini mbote na ngai ekei epai bongo ya bandeko basungaki biso na ngambo ya kamera ndeko ngala elongo bongo na ndeko nzuzu wa mbote mpe na bandeko balandi banso ya émission ntango ya bosolo na bisika bozwami voilà bandeko balandi ya émission ntango ya bosolo to remercier susu na bandeko banso oyo bazalaki vuma nzinga na biso bolandaka yango chaque samedi émission oyo na ngonga bongo ya 20h30 pe rediffusion dimanche na 8h na réseaux sociaux bobeti bosolo ya Solo TV wande bosu biso tomonani à la prochaine tobosani te nengo mansanga bazalaki na biso elongo kilandi mansanga moni kobosana kilandi mansanga voilà kilandi mansanga tozalaki na bango awa na shiti ya vampa bamoni ndenge mabanga badeposa epai ya bambasi oyo basalaka bakela mokili yango et puis tokobosana te général bankana ve mubarak na
100 ans, 99 ans. L'homme de cheveux blancs. L'homme de cheveux blancs, longo, en tout cas, bango ne se pèse bango, mbote na bango, kimia ya fumu kimanga na bino, ndenge bolobela kango. Voilà, Atako ndima pati nete